Barcelone TV. Vas-y. Bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur, monde entier boya tosabone. Bamusicien, bacomédien, politicien, commerçant. Tala bien, s'abonner okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner okangama. Tracy Belchika, Claudie Siko, ingénieur. Oza besoin na baganga sika mpe bafilme ya nouvelle série, c'est na Barcelone TV nde solution. Ah, ah, ah. Information assurée eza nde awa ye. Mosala ya propre toujours nde ici na rapidita mosala. Bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur. Erkam Changa, papa des barques. Barcelone TV. Vas-y. Bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur, Monde entier boya tosabone. Bamusicien, bacomédien, politicien, commerçant. Tala bien, s'abonner okangama. Ota bien, tala. Abonnez-vous sur Naomi Barcelone TV, votre chaîne de divertissement. Cliquez sur les boutons abonner et la cloche de notification. Alingaka komona biso boye. Kuku, okekali te, tala, alingaka komona biso boye po okaya bien. Oui. Eh. Mama oyo osali. Vanda. Oyo ovandisi na nini? Oh, bakolo ndako bayebi kovanda te, yo ovandisi eya ndako ya bato e eza te poulailler ou soit eza balabala na bango nde babeta tolo. Bakola, babotama, bakolaka na avenue, s'il te plaît. Bon, ka nde nayebisaki yo. Oyebisenge. Oyo baangelo ya bato ya Nzambe. Baangelo bazala na mapapu, bango banormal, baya bato. Ebe babanda na mapapu te, tozoswaka nao te. Baya bato normal. Mama Palmiche ayaki, la fille Bozier. Oui, papa. La princesse du trône, mwasi oyo azwaka na ye oyo ya ndeko na bino ya mwasi. Ngai naza papa, nayebi esalaka mpasi. Fille moko arata vie, afinga fille oyo azwi. Amen. Esalaka mpasi. Wana osololi. Mais etake papa, toza bato, bozovivre na quartier moko. Ngai na mopaya awa, nayaka mpo na mwasi na quartier, mais elingi oloba te so nakuti mwasi na ngai aza baproblème na bato, nga mpe nakota baproblème yango, parce que nayebi vana nie, nabi vana nie, nabi vana nie, vana nie. Oh. Boza bana basi, kotala bino boye, boza na Mobali na nga na avenir. respectaka ye. Eh, Place mo tokokutana, nga na problème, bosunga nga te. Tosunga Bosunga nga. yo, ozala mwa Mais malamu. soki Na mwa oloba petit frère na nga mo bazala na Ngola, wa mwa malamu, petit frère na ngai. Eh, en tout cas. Nga naza mwa malamu te, naza papa malamu. Epa na ye. Yango moni na memi top awa, tosolola, tolobalobaloba so nini te. Top, lokola papa oyo adirigeaka yo, lokola papa oyo soki problème na famille na obenga banoko na yo te, obela, osala 2 semaines otelemaka te. Top na ebela nzoto na sukola yo, nabanga maladi te, nabanga santé na yo te, na memo na sukola yo. Banoko na yo baya, bamema noko na omema bana ya basi mibale basukola yo. Oyo osala te. publicité. Mobali na nga kaka, mobali na nga. Est-ce que etali Etake bango? papa Top, s'il te plaît, fukama, senga bafille oh pardon, nalingi problème te, je vais arranger comme un bon père aye na mwasi na ye mpo as'excuse na babétise nyonso. Enterré abu pia saleli oyo nayebi yo, fukama, osenga bana bato, baangelo ya bato ya Nzambe pardon. Tofingami mpo mingi. Avant yo nasoli na bango, koyoka oyo ezobima monoko na bango, bano balingaka problème te. Babima na bango, bakutani, bazwi na bango bavi na bango, oyo asombi mwa motuka na ye, oyo afuti, tala ndako na bango na respira bien. Mais top ngai ndako na bino, pardon, excuse, naloba ya misu na bango na respira zolo moko. Ozomona, tolingi biloko wana te. Si eleki, toboma moto. Top, bon, senga pardon, tobongisa makambo esila. Tika Mimika bomona baproblème na ye wana, omona na afi de problème, abotama na problème, aokola na problème, aokufa mpe na problème. Senga pardon, tozwa nzela, tozonga. Oza audacieux yo, wana banie na motu liboso. Balesbienne oyo mibale oyo batelemi awa, ngai miye mototo aloke, nikamati ye magoti yango mbili, nipike magoti mpo na bango soit disant baangelu. Yo moto omona bango baangelu, bana bazosala défilé ya mibali, ondie moto aochange bilamba. Baangelu, angelu ya nani? Ya Satan tobe ya Nzambe? Alozwa makolo na nga minene oyo otambusi nga banda na ndako kwakala koko, toke okende kotikaka, oye komema ngai epa bano place oyo oyaka mpo oya koyebisa ngai top na age na nga nafukamela bano ya mike oyo mibale oyo nasala te. Omoni makambo. Ena likolo na tia te. Nayebi possibilité mosusu eza. Yoka ngai, possibilité etikali ya kobeta, topanza biloko ya ndako. Ose kanga. Nayebiso moto akumisa. Topanza ndako. Aza de personne toki ndako oyo solo ala mobali akoka. Nde moni siko akoka kopanza. Yofinga ndako mapanga na nga. Oui, asolo. Niveau na bino bokoswana te. Yofinga ndako mapanga na nga, nalingi bango bongo. Nde nayebeli bino bokosomba. Problème ezali lokwa baosomba te. Alobi bosomba, bosomba. Te, yo mpe naboyaka komaka mpo yo kotala boye, tokotiopena petit mitinda ya biso totindo tomanke ya baniveau likolo te. Omoni bamanke yo. Oza mwana. Olobi nasenga pardon, bamanke yo. Azala na respect vers bino, na respect vers bino. Eloko emotive eza eloko eza nsima na Tala, ofinga mobali ya motu, omona mwasi nete mobali ya koko, bibala bakoko. Baministre bakoko basemence pole yango na bango. Yo oza moto ya monene. Non, ça va déjà. Oh, na bon, nga pena masanga trop te, hein. Na chrétien. Natuni bapapa ntabo basala ebino. Nayebisi yo mama, oyita bango. Bango ebele. Nayebisi akangela biloko. Nayebisaki asala ebino, abakisa mpe susu bino. Asala mporte. Merci, non, ça asala mporte. Sikoyo lelo yo na tia kopesa na banque palasi. En fait, ngai avant naya garage, nazalaka nanu renseigner ya babar, donc nayebi babar nyonso, tu bacoin nyonso oyo bamelaka masanga. Yango yo bandela te to na Banque Palace tomela na so awa, mais loko obi mare offrir, ezocontinue tokodonga pe bakomi mosala. Il faut olobaka bien kosi na ngai soki bisika bato baza. Mare yo, mare yo ayebisaki yo mokili ya bongo, il faut tambola na sincérité, surtout honnêteté. Normalement. Eza bamakambo biso bajeune tokosalaka trop neti déjà boye. Yo soki nsima beto mbate mbesi osala vantinanga trop. Nasombaki déjà, nasombi le téléphone, nayebaki déjà kosomba te. Choc quoi, choc quoi? Moni eza ya sika. Natika bacarton na motuka. Okosebango telefone. Jini, s'il te plaît, naza wako. S'il te plaît. Ah non, mais on va bien ça. Jini, Jini. C'est quoi? Non, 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 pardon. Amona ovandi yango losala monse osekse ya mosi no navilo mosi waye. Jini, Jini nalinga boye te. Tozotyema nalinga boye te. Lalu, excusez, hein? Non, ça va. Sinon, ça va. Natieli yo nini na kati, hein? Merci, chérie. Oh, WhatsApp, oh, tu as WhatsApp? Retourne. Tu as WhatsApp? Oh, tu as WhatsApp? WhatsApp. C'est le moment. C'est bon. Aussi. C'est ma mère, c'est c'est bon. Si na batie déjà na kati. Oh, bah, installé Ba déjà. installé déjà. Ah. Tika okotaka ba application. Tu as connexion. Natieli yo sim na kati, natie na crédit ya 20 $. Comme ça, batiela baactive bainternet mpe basalaka. Tu vas créer la là. Ouais. Ok, c'est bon. Natika réseau moko nanga mpe facilitaka. Ça vaut bien. Il y a aussi de l'eau. Nga nayebi soki soki olingi obenganga, okomeli na kaka message esa bien. Message par rapport à par rapport à pourquoi te. Jini mingi. Ah, c'est bon, couple, meilleur couple. Mère, Mère, nayebaki yo, omoni bolingo na Jini. Eleki ya l'autre là. Tala couple. Bon, tanga bafo ba. Eh, mère ameli sucré, mbala ameli si. Non. Kiti. Mère ameli sucré, eh, mère apesi bisou. Eh, non. Jini, juna komeka komona yo kaka. Omanke mère orépondre mère mabe. Wapena oexcuse nga vie. En tout cas, tu. Tande baosimba. Eh, mère asimbi. Eh, bisou. Eh, non. Non, bolingo nde yango. Mais bolingo nde yango. Téléphone. Esanga bien fort, mama. Nga moko surveillant, vidéo surveillant. Na beti. Na Oui. Nalinga suki kolinga mama mokolo. Mama. Bébé alingaka. Mama, est-ce que Léa oyo Madilo abwaka Léa, Léa eyaka yo, mama? Oui. Niveau emati, niveau emati, mama. Siko orchestre na atika nango. Ah, Bofiki moto atikala na bamisie ebele ebele. Bamosusu bakende mpa bafali, bamosusu bakende mpa bafere. Mère omgakale. Tambola tambola. Donc yo oleki bango ko bato bobwaka bwaka na yo, oleki bango bwaka na tongo. Pepele na concentré na mère to développer mo baby auto oyebisa yo yo to tozwa telefone na biso mama. Ta bolingo ecorrespond. Ota mabe te, naloba bosembo nga na chrétien, je suis vraiment chrétien dans le sang eti nanga te moko obima mboka ata Brazzaville apambola koma. Nanu te. Passeport namonaka nde basala ba passeport, namonaka nde Kisasa mpe ndenge bien te. Osala bena passeport boye rien. Nga na nango te, otuna ye ya kozala nango. Yo naka directeur, wanaka directeur, ozwaka te ta niveau bokaza bo passeport ozwako nde donc. Mais passeport eza lokola identité motu. Eza te, eza te. Mère, le roi du change asela biso, sela biso. Okende ba ata 5 jours kuna, olinga te okende ata 10 jours kuna. Balianga ndo basepela. Jino ke Dubai. Très bato na Mama, yo permettre Jino ke Dubai. Très bato na quartier yo petit na ngai. Esala bien moko ematisa kotisa bolingo na bino fort. Okende Dubai, osalaka 5 jours. Oui. 5 jours. Partir. Oyo so oye nga so bapetinga mpe. Passeport nango ba 2 3 jours soki ebimi. Mais wana relation. Passeport nakomela nango te. Yomela te, so mpe olingi lelo lelo mpe. Eza biloko ba 20 mois, ba 3 ans, 4 soki mpe olingi lelo lelo mpe ebimi, mais Bon? plus tasala 2 jours, Mon avis, hein. pratiquement 3 jours. Osambela Nzambe, talisanga vie na nga, talisanga. Non, mona soko Jini tokotaka baclé. Etisa molinga. Lumière moi. Oui. Eh, na vie talaka. Tala mère. Tala poso couleur, tala couleur. Mère on dégage couleur en mion. Évitez, évitez ma boule à toi. Évitez ma boule à toi. Baby, ngai na yo, yo ebika ata kaka na za. Namona couvrir, ok na mère, namona couvrir. Namona couvrir. Namona maître. Mais abokende na bino. Maître, ça bien. Eh, maître, mais maître, maître Nicolas retraité fort. Abi, bato na nzela bango confondre ye. Bakanisi leki na bango suka. Par rapport à teinture. Ah, ba ite maître. Tala, wana oncle na ngai. Wana mena oncle na ngai. Azalaki très gentil. Ama makasi. Oncle banda. Afukamisa biso. Oncle banda mama opakola kala 67. Baby. Ça va? Mère, bonne. naresaki osisi jamoi naseki na nzela bafille kaka boye oyo ya shosho omonaka boye atia babotemere abwaka mwa bonzembe nazwa 1 h 30 mpona se maquille kaka ebi ke mosusu na faza awa fe tobima na ye yaki osukola liboso na nga nalali abandi ose maquille ere akomi na suka akoti na chambre aki olata nga abimi naki osukola na ye nalati nasilisi ye aolata sapato mais basi baka ndenge basi bango na bango kasi tolongwa ti Ben oui, je les bien comme toujours. Oui, puis mon bonnet, c'est pas ça. Donc, pépélé. Ça, c'est. Mais ça arrive de fois. Non, ça arrive pas. Si comme naza na kozanga mbongo te nga ndenge Fabrice Mola. Eh, ozanga mbongo. Tosalaka nde tosalaka. Senga moke na tina poche. Na glissé moke sek na na mbongo te na biso combien de fois na mbongo. Misala na mire. Na mire. Na na compte te compte na nga eza problème na esaki otrebe ke na na problème compte. Nayebi seki otrebe to mandela to mala kopima. Tika biloko wana ko. Te kotiaka ba deuxième te. Kotiaka deuxième masala ngai nga na sire pa. Ta ba Morgan Kazin, bon bazalaka bato ba va. Ayebisaka, ça va bien chouchou, ça va? Ba tonton Slim kilelo. Ebi ke bamasa biso daye bakomi. Mais tokende biso tinga daye na sisi boyo sisi na retard. Princesse tokende. Bomema biso wana. Bolembu nde nini yo de osema te olati. Wandoki. Wandoki. Place wana nde lelo dimanche. Zongisa lolo na motu. Eh tata tata sala te. Nayebisaki yo déjà okisanga soni te yebisa bakamarsoni nini nga nayokisoni te nayebisi samedi okolalisanga ndako 18 heures na sens nini tokende ola mpona boswani faible nini faible nini oleve mama nalese na ndeni nolese ndeni mwasi na ngai shushu mwa mpe mokolo kosika te ko papa bondela mama omomaka mosusu opesa valeur tika valeur wana ezalaka kaka valeur nini bonga na boyi valeur na yo nga na olinga na nga te place moko eba humilie yo nga nazala wana po oyebi nga na vie ya trouble trouble esa mabe mais humiliation ya te presque oloba Christian oyebi mamu oyebi mamu na oloba te princesse te nini nango place toyoke bambanda baza so bambanda baza tobunda tobamba milangi sikoyo obangela place yango omema biso eza nini lo tobwakama ya somo somo tokende lo wapi mama yaka kezi ya kemal copine pemba longola perruque lata perruque oui lelo lelo nango te topanza so 500 dollars nde tosala te lelo avec 200 kaka tonton panza 200 tonton de moi mobala libala na biso ozalaka na mire obumango bopwana tiaka eloko nobangaka bana miyibi oyokende nzala so nangi nabima nde nakotisa yango na kati tiaka no espika nazobima eyebana yango kamani nanga obi nabengaki mbamba wana likambo oyeso me kosilika te yo mo deja koma banga kosilika te seke eza likambo mabe kosilika te po makambo na biso la fois passé osilikaka mais oyo kosilika te pardon. Yoka te. Eza kaka makambo oyebisaki Te, wana te, oyo mosusu. Te, kozeka te. Ebika nde nakende tika moto no na garage. Na garage moko mama. Ah, tika. Mama e! Ebakata. Namona garçon moko. Ntango natali miso na ngai na ekutani, obiki nakoki te. Tika. Garçon wana aza noir ka ndenge alingaka. Vimbo. Nayebisi yo natali ye kaka boye Omar mpe azalaki wana. Omar azalaki wana mwana budget eza te. Nayebisi yo Omar kandi na tokaka mwana moto azokipe nakoka te nakomi nakutana nakomi nanga kotala kaka garçon bageste nyonso azosala. Yo kolingaka mabe na minute kaka moke vraiment ta moleya. Ye mwa bato ozobi na biso makambo obike makambo otika kokala obike kala Omar alinga atimbela. Natikaki te mama, natikaki. Eloko nini ozongi lisusu? Ozongi lisusu. Naliaka eloko moko, eloko moko mikolo nyonso. Wana ezala makambo bana mibali olia lelo alia eloko moko. Moko nyo etikaka te. Mais nga aza célibataire te. Eboni ozo comparer nga na ye. Onga na bala te, nga na kozwaka na batata ya mikolo ya bana ya babebe kutu babotami lelo bayebi bana tazwaka nyonso. Tala, ya suka kaka ye wana. Ya suka kaka ye wana. Camarade nanga toyeba ye no très bien. Nayebi ndenge omemamaka na basentiment. Attention. Te te nasepela nini? Nasepela nini? Eh, ata yo moko. Sikoyo na bien, oningo osala sikoyo nini? Te na osala eloko te, mais nalingi nayebi biso ke bokenda mingi babanguku, bokenda mingi banzela nde tolingi okende. Na kati olingo bango tika. Mpo na minute oyo nayebi yo, osokei. Wana moto mosusu te. Nanu kutu osololi mpe te, ngai mona okomi kaka kolotalota mwana. Ah, Leya, non bosolo te. Nanu. Leya akoma kosoba boye ko. Soki moto na osimbaka na nzoto, naomona image ya mwana wana. Oyebi koma garçon moko. Nayebi na ngati na moi okotuna na ndeni omaka azalaki wana. Mais osala problème te. Soki ozosimba nasona te elongi na oimagine kaka ya mwana na mobali. Tozomona na ye ezala na moke nyonso esalami. Soki ozosimba nga na omoni te namona mwana na mobali na mandefu na ye ndenge eza nasimbi kaka na mandefu wana kasi sango tika biloko wana na moto te. Ye alingi yo te. Yo moko kaka oluli yo banida ya kokumisa. Kotala totala na yo accompagner ki Louis kati na nga. Kama na comprendre eza kati na nga. Ye ba lulaki nga lulaki nga sans le savoir. Mais oui pourtant nga tali ba tali nga. Na fini ka mise. Boso alingi. Toki tika nga. Toki kuna lelo. Toki. Bongisa nga nga mo eza mbala liboso. Ndeko so nga mo osalaka ngo te. Eza mbala liboso te parce que na osololi te. Toki yo moko kende makambo na yo. Soki esimbi okoki koyebisa nga. Makopi soki omoni ye osepela na ye. Nakosote. Nasuki kaka wana omoni ya suka na kozwa vie. Yango wana pa obakisaka oyo wana oyo wana kuna olobaki ya suka oyo ekolanda oyo ekolanda ye ya suka oyo nde sikoyo nasuki osukaka wana sikoyo namona yango bango nde baexista te mwana na mobali nde sikoyo ya mitu eza nde eza ye. Ok, te soki esuna yo te nayebi bajene ozala asala ndenge asalapapa ezala no te asala yango te oba nini ebembe na oki ngai neketama mba 200 dollar fia pauvre lokwanga mama so avanda na kimbateke ndako no ndenge aza boye ana na nyonga 3 mois mobimba banda defanga bambongo ah bon to yo bima na mère malou bonne exploitation de l'homme par l'homme boye ko nabi eh tonton namoni ke bino va moko eye na 21e siècle oyo boyisi ko bobebisa masolo yango ya bolingo zala na esprit te fana nokalme topisa ngakanda mo de e nalinga ko te dede lelo ko namoni neti omoni nga lelo soki lelo copine nanga ocontinue na yo moi je mambala kui donc lelo nga naosilana na yo nabi boye ti olata no mpena basket ya pembe ozwi mpe koti lokwa américain mo botyeli biso pepsode ebele ozotya ngo na mbebu etumbi yo mbebu e journée mobimba 18 heures oke olongoli yango ale otali miroir bembebe ekomi rose ozwi banini oyo bapoudre otye obi mpenza ko na miroir ah! Je suis maintenant élégant. Nga ndeko babebe bakufela nga likolo nango oyebi koluka te. Olie fufu, obeti libende, etie mwa bras, obi te. Bana na bakasula soif, bana na baluka bambongo na mwa pasi, bakenda komema batata mikolo balesaka biso. Na be esala no nini? Ntongo talobi na yo, ei makasi zela no na sisi te no na kamunoko no nyama mukala imbécile yo no na sio to mukane makasi. Sikoyo namoni yango e neti princesse oko abombela ngai lokola bino bovivre na bambongo ya basi lelo mpenza ko omoni nga maloba na osandi soko na kosumbi so bambongo nyonso princesse olia papa omoni ah mbongo eza te so banda opesa oko nayeba ye te lelo sikoyo nayebi oh bajeune garçon lokola yo ya milai boye ko otala bango baza parti par là baoluka bambongo bino sikoyo ide nini yango ekomela bino omiteluka mama biso abotanga boga donc yo nde babota boga wana classe oyebi te, mosala oyebi te, oyebi loka atela bana oshina shina shina basi. Sikoyo tindi nayaka mwasi ye azwi mbongo na ye na saki, afongola, azwi, apesi yo, oyeba place mbongo wana ewutaka. Yango mokufa lokola basoso, lokola bazobazoba moko boye. Nake nasalaki ndumba na ngai mpo princesse naza na mona ministre te, ake asalaki ndumba, babimi bimi bimi na ye mpe bapapa mikolo e soki mpe maladi ale yo ozwi, ozwi na mbongo, ozwi na maladi. Bande des idiots. Après du toyaki apona conseil. Donc nani naza boye ko na mibwaka na talon makasi boye, nakanisi te naokende mbongo na poche, nzoka te yo olingi obimisa kopi na mbongo ndaza na ayeso te ani eloko te mikolo otuna makasi aozwa te nakamwe yoki bino waposa osanza. Ih! Nalingaka mpe nayebisa yo eloko, ça tombe bien lokola copine nanga alobi, nayebisi yo bapene ya komonte te, s'il te plaît. Mambo ya 12 wenge eza eloko moko boye oyo efalaki kutu, efalaki nga nde, efalaki yo moko conscience na yo ezongisa komi namona conscience no esala eloko te. Ça tombe bien, copine nanga alobi, alobi na yo. Oyo comprenez ke ya 12 owa toyaki na messe ya catholique, palmisha aloki ya biso conseil oyo palpisha manki biso respect ape biso conseil. Yo bokoma bapedeti et puis na félicita bino, ebwaka babasket ya propre, baotalo wana ko biloko olati na se propre. Mais mère na regrete palmiche, faut contrôler maloba basi na bamanquement respect bonga mabe. Omona alati lipapa ya kombo, ondiraki otali magasin asombi, mais nzoka baso ya obike yo moto bakafe, o moto bakafe nalala na wana opongi e obike bakomanke na yo e bozoba boye ko ndenge pesa mono mbongo e kandi namona nje kati nani mpe na eloko te, namona ke kandi ebedebede lemba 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 ti na kati boniko. Bande frère quoi. Tika, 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 kita. Longwa, longwa. Olongwa te. Oyo mosala yango. Zongisa bakle, zongisa bakle. Jini comme ça. Otika bakle. Bino nde bozoblage na nga. Yo jini yo. Tala nga ti. Ntango ozwi bulo yango. Balu. Yo ndimo blage na nga. Na prometaka ke moto atindaka yo awa nabandi na kobengana, omoni lelo longwa kotia makolo nyonso na garage awa te, nangi na mona oyo lisusu awa te. Jini yo osala na nga, yo osala na nga jini. Baogangela bilo mosusu, baogangela. Mare na yo, mare na beta yo kosala na nga te. Oyebisa mama na yo. Yobetaka responsable nga nakoma responsable non na luzela zela na luzela. Olinga to manke oncle boye. Non, non, te te, il faut même savoir que ba vérité. Ah oncle boni pe boye. Ba bêtise oyo ozosala. Te bêtise ani? Okoya mosala, ozotanga ba bêtise ozosala. Yana boulot tosala, opesaka biso na mbongo te. Malgré toyekola, mais toya bato quand même, faut tobaka batika ntongo. Jini contrôle balangage. Tukeba na yo. Ozolinga manke nga. Jini ozo manke nga. So na neve na yo, faut ba manipuler yango, ba manipuler nga. Oh, ya boulot na ye. Longwa na yo kaka. Longwa na yo. Donc so abutu moko na kosa pe bana. Obokola pe bana. Momi moko pe na palais. Osalaka ba n'importe quoi, oyaka boulot, okomi na banégligence. Yebisa mama na yo ke oncle abengani nga, kende yo sikoyo na oyebisa oyaka lisusu te. Kende, kende, yebisa mama na yo ke noko abengani nga. Moni banda lelo, soki omoni nga meme na kati ya palais, naye kotala mare no, soki opesi na mbote tini, na okangisa ngo na jeunesse nanga, nasinaki oncle ya neve na yo, oncle na nga natyona mopanzi, dédommage ngai. Yo ozongisa mosala onga nalakisi yo, tini yebeki mosala clé okosimba ngo nasali mpo oyebi kosimba clé, okomi nga likita, bokomi so oyebi kosangani, bokende na bino bambiase na bino, oyebi kaka nakoya, eza mosala ndoko na nga nakoya. Kende, kende longwa. Comme ça ozonga okoma shege, yo lalu, yo Jimi, ata nde lokolukanga songo aza oncle na yo te, olukangakomisa na bamaître bien fait. Oluka ngai, okoluka ngai na oyebisa yo. Ça va, sepeli. Nasepeli nde makasi parce que quand même faut erata deuxième fois, quand même tosali évolue bien, évolue bien. Parce que nga na olinga te ezala lolenge ezala mona bino na telefone. Yo kotinga to obengaka bengaka nga, yo osalaka message, so osali nga message, nga na oyeba ndenge nakoki etala yango na pembeni. So namoni ke eza yo na rapidité na yebi ndenge na osala na bengo bango tokutani. Ate yo kobenga nga mpe te parce que oyebi nga statut na nga, moi je suis marié, nga na mwasi na ndako et tout. Yo mpe so ozobenga nga edérange. Tosalaka kaka na bamessage. Bamessage, mais soki nde soki oso otindi, omoni répondre, elakisi oke natangi, o efface mpona konani indice ezala te. Merci. Nga koto na na pale, nga koto nyonso secteur sotuni ka mama ni mama, mama ni mama, soki naoluka ser mama ni mama, mbala mo mwasi azanga génération elakisi ta génération nyonso nabuka na te. Merci beaucoup, vraiment je t'aime. Moi, je te pousse ce soir. Ça. Monsieur, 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 mais, oh, monsieur, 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 yo mwasi na nga okiti naye na mutuka, yo yambi mwasi nango. Monsieur, monsieur. Yo yasa chéri, merci na oyo tosali, osala ngango. Monsieur, monsieur, tu me connais? Ndeko, oyebi aza mpe mobali na ngai te. Je vais appeler la police. Je vais appeler la police. On se connaît pas. Ah, merci. Donc yo obimi na mwasi na nga, lakisa mbongo wana. Donc nyonso osala boza suka. Lakisa mbongo wana. Stop, stop, papa, papa. Komeka osima nga te, amwasi na nga. Aza mwasi na nga. Oyebi te. Monsieur, monsieur. Oyebi te soki aza nani batuna. Monsieur, boke bunda kuna. S'il vous plaît, s'il vous plaît. Monsieur, monsieur, boke. Monsieur, monsieur. Monsieur, boke sala makambo na bino. Monsieur, monsieur. Monsieur, otunaka soki aza nani. Otunaka te mabe na yo. Monsieur. Nyonso ozosala boza suka. Aza ni mwasi na nga, mwana ye ezali folle. Je l'ai payé et na libéré ye. Qu'est-ce que tu fais encore? Oui, je l'ai payé. Monsieur, otondisa bato ata s'il vous plaît. Moi, je suis responsable. Moi, je suis marié. Moi, je suis marié. Oui, je suis marié. Marié na mwasi ya bato. Moi, je suis marié. Marié. Ok, Nga mpe nabima na mwasi no. Nga mpe nasala cope na mwasi no. S'il vous monsieur. Nakoti na koti. Monsieur. Je suis amoureuse. Ah. Nayebisi yo Jenny aoboma nga donc naomona ndeko nazongi na age ya puberte. Te, ya mbala oko nazongi mpena bebe, nazongi mpena donc onde mbala liboso mbana olinga na vie. Mama amoureuse. Amoureuse mpenza, lobi nango yo osukisaka na ze. Nayebisi yo soki naza na romari, soki asimbi nga boye nayoka mabe moko kozala na ide te. Nalinga kuta asimba nga soki ofosenga na makasi nakomona do ye moto aza na menango na ngai image ka ya jini aoboma ngai mama osanga biloko nanu kuna basala nga te. Mama banda yo banda vie nanu te, nayebi biso banda na banda vie. Mwana wana mobali ozomona kaka ye mwana mokie ebakata soki nasimbisi ye yo ata mpona une heure du temps oyo okima nga na ye. Nokima vraiment na ye olinga kutu te, toyebani te. Oyebi ke eza na mama olingi nini? Opesa su conseil. Opesa conseil odose omoni eza na biso luku ozosentir su marte. Sontaki kokomoni motu mekoma osalanga kaka ozosentir su marte. Alors ndenge eza wana, ata oma azosima omona no image no ya jini na yo, mais pesa ye biloko oyebi kabengaka na ndako aloba nanga mpona oyebisaka ngai ebakata na ngai camarade na yo. Sikoyo na rapele oyo lisusu mwana mama tobatela kende nango malembe. Makopi naboyi te, omi problème eza nini? Osala erreur, asimbi yo boye, olobi boma obemi jini. Mokutu nanga nasala yango ti atuni obenga na ye ngabi te, nabengi chou. Ozwa mwasi ya libala, mwasi ya libala alingaka aza na bareserve. Biso mpe baso tobala te nde tokotaka mobimba. Nanu jini oyo nasimba na nzoto, soki asimbi nga nayoka lokwa kura nalengaka te, oyebi akosimanga nini mpo nga naza ya ye te. Kasi yango nayebisi yo te. Oboyi bagene mpo na nga bagene nde natala ntina nta likolo te. Mama neti moto oka omar oyebi nga nde torapele différence ya mingi te, différence kaka ya 2 ans ya pamba. Sikoyo nde biso toza boye fimbo tokozwa mibali lokwa baomar te. Jamais. Tozwa mibali biso il faut baza na se na bamibali biso oyo toleki bango na ba Mais 10 oui, ans, toleki ata ba bango na 15 ans, même 20 mwa ans. bébé moko boye, Nga kutu ata ofaçonné. koza na yo na 10 ans olingi nga oza nde mwana epa mama nepa nango oza mobali. Bongo abima na libumu na nga ndomo nabimisa ye. Ofaçonné na ndenge nini? Osali ye na bakoli. Neti ndenge ndenge aza wana oyo alobi nanga katama ndenge ti kokatama ndefu te, tikanga kaka boye namona lokwa pelouse. Mama. Makopine, makopine te te te, ndoki mutu te. Esaninga elengi namonana mpe ngai. Soki nga funa bongisa ye na bagu na nga nango déjà azose débrouiller na ye eza na otala lokwa jimi. Yananga donki wana. Kokumba ngo ekokumbela kaka awa, mais ozomi mpe oti nango na nini bon ramasete eza te. Mais il faut comprendre ye azalaka ke soki nde etibi nga na ye tokobeta masolo, il faut mpe akota na kati ya masolo na biso nde ye azala mwa mwasi. Te, obeta libaku te mpo omibeke bato baosolo yo ekokombola po pia biso poussière, olingi obia biso kosukosu bien nini yango. Jemi tika caractère oyo, olingi oyoka lokola nini? Kasi olingi oyoka nini? Ale ya kovanda awa, kasi niko opesa ekiti longola, ya ovanda comme ça oyoka nyonso tozosolola. Vanda. Nayokanisa yo makanisi mabe yo ndenge oza wana, oza mwa mobali, olingi kotiaka nga baka baka, oza nde na posa na nga mpo liso nga kaka na ye awa olandela maloba. Bongo yo kozwa ye? Na ozwa ye eloko nini aza nango wana? Nicole, ata yo moko soki ozwi ye, namoni ondi okomi na suka. Nani yango nga kozwa mibali baya mikebo? Nga alinga batonton, batonton, bagenre ndeti batonton, ntango obengi deya motu tonton. Tel tonton lokola Omar nanga ndenge aza, mobali aleki mibali nyonso mokili. Tonton Omar, ozoyoka son. Yango tonto obetako. Nakokende. Te, kasi yo ozali na poso ovanda yango. Tovandi na poso ovanda te ya Nicole. Nazokombola, nabimisi saleté, nazonga na kati, naki ocontinue mosala naosala oyo ya ngai. Ebongo nzela nsima kuna okoka okombola, obimisi yango na porte ya nsima kuna. Oye, limite ezalaka. Bobanda lelo, oyebaka ngo. Yeba yango lelo, sukaka kuna. Boni oyo kodistraire nga pamba na masolo na na ncele. Nicole, biloko eza na ochauffe, eza na ncele na sani, oyela na na kwangalia. Oh Jérémy, yo nde moto obimisa mbongo yango. Jérémy, tozotinda yo obimisa mbongo te. Nga naliaka na compte ya camarade na nga. Naosala mosala na ngai ya chambre na ngai, naobongisa chambre. Chambre yango ya yo? Te, ya biso mbale. Lelo loko eza tour na ngai, atika ngai nabongisaka. Ya bino yo na nani? Yo. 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 Yo Jérémy, bima base lokola mwana mwasi. Olati mpe couleur ya makasi ya bana basi. Oyebi ke nakofunda mpe mamoni okomi impoli e seke ayoki biso, ayoki feza, ayoki. Masolo tobeta kasi bima te. So oza mobali, bima te, ta bassin akomi impoli makasi. Nicole, obike nyonso ya na ye moto akopesa motu makasi. Obike ndenge aza mwa mobali oyo, so nga na ye asepela te, so nga na ye. Yaya na ye, ngai so natindi ekende kosala ya na ye mosusu naoya so na ndako te. Okopona entre nga ou bien mwa mobali. Nakobenga na ye, akokani na Jini, akokani na Francis Modia, le roi Kisamunda. Te, ya kaka ovanda te. Obeta loka batuka ofanda, oyokaka nyonso akangi mwa basango, esali lokola mbuma na nsima oyo bana basi bazoluka bakabati bapesi. Ta makambo azwi ta ya mama, vraiment ta ya mama. Omoni place ememi biso, bolingo moko boye elinga makala na bichi, baconséquence nango elandi ti lelo. Donc nabeto te, nabeto te. Lelo fin mission, lelo ozongela libota no, nga mpe naozongela libota na nga. Topi yo mwasi, babolingo ezalaka mpenza bajeune couple moko sentir mpenza ke malobo balobi, mobali akolobela mwasi na ye, nga alobelaka o. Estce nga da nayebisa yo ta fille oyo fia ya likolo kilo, nalobela yo te mpo oza mama wa fi te, nalobela yango ndeni. Tala mama ya likolo kilo, ntina age no nde oza boye, obota te, otikala mpe kobota te. Non, olobela bamabe nyonso eya mpo osilika, oloba te lo mwa moke nga ake prison. Tala mama oyo alekisi nga ta na bien to yo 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 ti oganga na pa bato. Nga nakatisa na masuwa te, nga nazwaka nazwaka petit kano no, nga nako petit kano nde nga oya maboko na ngo mona ngo lokola ba biloko basimba na wana siko makolo na siko omona ngo ndeti nini. Ah, donc libumu na nga lokola elise bongo ti naotuna o ti est ce que obike yo olekisi nga ta nalakaka onga aboyana na basi na pete te na mongala ndimelanga te. Tosolokwa basango ti okoma pa ya bino, so obwaki mai na nzoto kolela na kozwa yo na kotya manzaka na osaleli omo mpo tikala na sika. Donc namoni tatouage oyo envia naosala yango lelo, ozodedommage nga. Omoni batan nyonso nasala na yo, ofuta nga na otravaille na perte te. Etoto tokotana na feti, bato baganga, feti esila, epanzana, oloba oyo tosali succès, bakima bwa mokolo bwa mokolo te. Wapi na mwana Nzambe naloba mabe mpo obimisa ata liloba omoni tuni to na miso ya tinel boye atop bakokanga bata lupango, baloba babome mutu na lupango wana, bakanga bango, babotela bango lupango. Ezalaki mwasi na mobali moko boye, mwasi ameka oloba mobali abomi, akimi, bere na lupango ya bato, bateka lupango faux prix 100 dollar. Wana eza eloko te, ozopesanga mbongo to na obima na coin, tosigne mokanda nga na yo, obanda ofutanga malembe malembe. Zonga, zonga. 100 dollar ekoki te. Yo Yokanisa na kisi nakotika na ngai mpe natiki yo mpe toboyani me na bando beto chaque jour so tokuta na nzela natika mwasi na pete te to oyokaka kaka ya decor ya decor natiaka ye na bolingo na nga asundoli shako ah, shako ye wana omoni shako koboya ne awumela te akenda nga mwasi mpo toboyana pena na obeto su te mpo namona pena okei nde okufi yebisa nga na ndimi osinyela nga mokanda obanda ofuta nga mbongo na nga ya dedommagement ti ekoka 10 000 natiki yo 10 000 dollars hmm. eh, oyo obimisaka eloko eza motema ata nde nabomi top na tinel bimisango bimisango bimisa wana nini wana nini wana zeyi wana zemi te so zemi kebetela yango libota na yo yo bazemi na yo wana osangaka mokoto bebanaka pianga yango na miniti oyo pianga yango top noboya yo me motema ekoka te balobaka tika aloba eyaka yo olingaka nga te nga mpe nalingako pourkoi otambola nde nalingi te nini yango tolakanaka top yo okufa mpo na nga nga na okufa mpo na yo solingaki ekufa maboko moto mosusu mpo ani tata tata siko nongo mpe adolela nonga te kaka boye lobi lobi nakufi olie ozwa susi bakata okovo bakata mwa mwasi mosusu tala omoi biso baya bino baya basi toke tosalisa test ya grossesse toke naosomba kirate nasala test nanga moko solo meki osala test oyeka na baintention mabe na obosana toswanaki so nake kuna namoni eloko te ocomprendre decor oyina nga babolamu nyonso nasala yo obosana yango c'est bon c'est bon decor nayoki nyonso olobi nayokisa yo soni nafingisa yo na miso ya bato nga mokolo nga boye nga koko tu etu merci nalekisi yo temps merci nayoki nde olobi likambo ya oboyana nga mpe nandimi tooboya toboyana ozwana bala génération nango mpona mpe te nanga ozwa bala génération nanga mais condition eza kaka yo supporte zemi na yo mwana na yo soki abotami ozwi mwana na yo la vie continue jamais nga mpe naosala vie na ngai osala vie nozwa mpe basazwa mobali mosusu abokola zemi wana soki oboti soki oboti ngai na kotala elongi mama soki oboti nalobi na ozwa charge nana mwana nga azwa tata na biso tata na biso moto atyango nalingako biloko wana te mwana nazwi mobimba ya mama na ye nalingaka te nalobi bota soki oboti nga na koyeba mwana wana obota fo obotama na 1 kilo 200 nde nga nabotama wana ndimi mwana nga nga bana nga nayebaka bango na bakilo nakosimba ya loboko soki apese 1 kilo 200 mwana nga so alekisi kaka kilo to na se mwana nga te c'est bon toke wapi nalobi kende luka mobala supporte zemi wana bota soki mwana ebimi yanga naozongisa badepense nabengo te etula nzombo etula madesu i na vivano natikala oyoka sentiment na ovivre ya mwasi te eyo molongwa nde mwasi mpena mobali ayaka sentiment e eh, namemela mwasi nanga basous-vêtement o motu motongo ndi amela levure alalia alamukia nakrake yo ita top eh, top nga motu nakotisi yo na synthétique yo eba plante nakuta na kovo okufeli mobali napesa yo conseil nafungoli yo mongongo ekoma lokola ngulu nani nafungoli ko yoko oyoka nde mwana na ofinga oyoka ofinga yo oseka na aventurier oaventurier yo elene oloba oseka yango betolibabetolibaba yo nde mobali olobi bopusani nakanga zela nayoka Conteneur wana. Jimmy Bonjour. Prendre la voiture. Oloba nanga eloko te, natuni olobi nini? Non mais namoni quand même oza inconnu te. Nga na pe eloma. Napesa ata bonjour parce que oza ennemi na nga te quand même. Bongo na biso na ennemi na. Je fais que toza susu te olakisa te que tokoki topesana mbote te na nzela. Na eloko esali nga bien pa na yo oza fidèle. Fidélité na yo soki eza lola okota. Plateau ti lelo changea te. Ozaka na plainte oyo. Merci, bisous bye. Olingo oloba nini nayebi te. Tu veux l'argent? Junior traitanga boye pourquoi hein? Mbongo? Avec tout ce que Natuni olingi mbongo? Avec tout ce que j'ai vécu avec toi. Neti nini? Pourquoi traiter nga comme si j'étais une Non, zela non, zela non, zela non, zela non. Ntango mosusu nakata mutu nde tose comprendre zela non. Eza kutu ya Eloko nini ndeti eloko nini ndeti olingo oloba na ngai? Yebisa non, ndeti eloko nini? Explique non. reconnaissant hein. Neti na nini? Nani osalelanga? Na mwa bolamu ata ya mokie. Osalelanga nini? Aussi aussi petit que. Osalelanga nini na tuni? Bolamu ata ata verre ya mayi. Ozalala nga kaka na plainte oyo, plainte ekuba na air oba basi bazalaka na plainte oyo. Osombelanga. Ozalaka lisusu te, hein? Osombela nga te. Yo nga nasali nga soki mpo oloba non na bolamu oyo osalela nga na retena quand même na Yo bolamu osalela nga ndeti bolamu nini? Obimisi mbongo changer kasi ata perruque. Ndeti bolamu nini? Mpo na nango te nayaka na oyo nayiba. Ozala yango te se oza fia lokolo kilo oza fia libabe olingo obebisa vie na nga bafia lelo ba jeune fille bakoma kobokola mibali ese eza likambo oyo fonga nayebisa yo natuni fonga nayebisa yango ero mwana mwasi lisu lapeka makasi idelo ezali obomaka lisu so namoni nakufa misu to motu ebeba caleçon soutien gata depuis nayeba ochangea otya mosusu ochangea mama nasola mambo bavilobi toyebi te moi je, moi je fais ma vie moi je pense toujours pour l'avenir nabetama masolo ya baprésent na bapasse te wana kaka cope na ngai te ocomprendre nazala na yo na supporter bongo plante ekuba et puis plante ya couleur et puis so olandeli plante origine yango ezalaki noir otente yango tala baide bokoma na bino ba jeune fille osupporta nga ndeti na nini ndeti na nini buzoba nokutu nga na bomba mundu akosolo makasi me na ndima yo oh, mama oza na faux basolo na nzoto wana 4 solo ya liboso mapeka ya faux solo mapeka ya ero ya boye lokola yo ongo obomanga obesa mutu oke kota munoko koloba kutu te na supporta yo ti kaleso eyinda soutien gata yebisa ngai verité so oyebisi ngai verité ka sikoyo tozongani kaleso ya nord ozalaka nango ezaka oyo ozala yango bochange otemisaka mpo ani naso mobala niveau na yo te oki luka mibala niveau na yo bajeune fille bango bomba bayaya bayaki bakoma kovanda bafille mwa mwasi abimisi yaya mwa silim mwa telefone ya bien mwa place moko tovandi na moto olia glace yo kaka likemba fia lokolo kilo ozwaka te olingo explike ngai na moi yo bongo ebeta mokoni na 2000 combien 80 peu importe te loba nanga sikoyo présent elakisi obokola nga wana loba sikoyo bato boleka bayoka osoloba na nga elakisi nini nayebisi yo ingratitude cope na ngai naza mpenza na ingrat ngai naka bongo sikoyo petit frère nanga lobi nanga bandenge nyonso que un jour oremercie nga neti sikoyo ngai mobali ngai mobali jeune lokola nga nakoki mpona jeune fille lokola yo olataka polo mapeka batombola oyo bapolo lelo bapolo eza ya lelo po mapeka otie kotya ti otie kotya mapeka oyo ti kosimbanga te kombe kosimbanga te tika simba ngai monoko sola litungulu longwa kosala nga te kosimba ngai te nga na posa kosa pembe na ngai te mwasi ti lelo onikaka makolo mabanga tala ozotomboli bona libanga ozonika po mabia te longwa yo ngo explique ngani basi ya heure oyo bana batendance oyo oza nango oa bafia kala ya angola bamama kala angola kala oyeba vile bado ozala angola ya kala ezali bakayemba balunda baserie na bino mwasi aboye po ote mosala motuka oyoki meme pas soni tala jino eza classe yango ya bien te oyo jino atali na yo te jino atei na yo ta jini nazali na yo ata ah. kaleso mpo osombela yanga te yo zela nga nasombela kaleso mwasi oki wana mobali na heure oyo mobali fo asombela ko bilamba mibonga place yo oza kuna yaka epa na nga tolove esili na rabi moi je, moi je ne change pas naza c'est ma voiture oyo mpe telefone na nga depuis nayeba yo ozala na telefone ya batouche mwasi ayoko android aka nango te kredi na combo mpo senga mpo tia ekobengabenga mapeka solo monoko solo likolo nango soutien gata kalese nzuluka. So olongoli kaleso na soutien moto ya mobali ebeba. Ndoki ya mwasi, tasekisa ngai mino zika nini. Oza mbasuka na yo, naota banzoba notemisa ngai. Keba, keba na moto niveau na yo te. Barcelone TV. Vas-y. Bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur, monde entier boya tosabone, bamusicien, bacomédien, politicien, commerçant. Tala bien, s'abonner okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner okangama. Tracy Belchika, Claudie Siko ingénieur. Oza besoin na baganga sika mpe bafilme nouvelle série, c'est na Barcelone TV nde solution. Oh, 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 oh. Information assurée eza nde awa ye, mosala ya propre toujours nde ici na rapidita mosala. Bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur, Erkam Changa, papa de bar.